Mbote bandeko na ngai bamembre ya corps du Christ napesi bino mbote. Lelo na ye lisusu to partager ba verset biblique na biso ndenge to partageaka. Napesi lisusu mbote na ngai na bandeko na ngai o to partageaka na bango chaque jour ba verset biblique na groupe na biso ya mystère révélé de la croix. Bandeko na ngai ba frère na ba sœur na ngai apesi bino mbote mingi. Lelo na memi mo ba verset to partager na sujet ya la parole. La parole. Oyo ezali Bible. Oyo ezali Bible. Sikoyo parole ya Nzambe nde mutu eza na kati. Yango wana lelo na ye po tosolola pona yango. Mais avant to banda ndenge kaka tomesana totika moma oyo na maboko ya Seigneur Jésus ye moko azwa contrôle na bondeli. Père de gloire, napesi yo merci mingi papa ndenge opesi ngai lisusu occasion lelo naya kopartage lisusu na bana yo quelques versets oyo ngai namoni na kati na liloba oyo nalingi to partage na mokolo na lelo. Papa natiki moma oyo na maboko na yo. Molimo Mosantu ye moko azwa contrôle ya nyonso oyo ngai nakoloba. Père ezala ngai te kasi nazala conduit kaka par ton Esprit Saint. Toujours ezali kaka mpona édification ya bana na yo Nzambe. Yango wana napesi yo merci mingi Père ndenge obombaki biso banda butu ti sikoyo ntango mosusu bandeko mosusu tolalaki na bango balamuki te kasi biso tolamuki kaka par ta grâce. Yango wana toza na eloko ya kopesa yo te seulement kopesa yo merci. Kaka ndenge parole ezoyebisa biso ke tout genou fléchira sur la terre, sous la terre, dans le ciel, que toute langue confessera que Jésus-Christ est le Seigneur pour la gloire du Père. Et je dis Amen. Amen, mes frères et sœurs. Ndenge na lobi que na ye lelo to partager à propos ya la parole de Dieu. Ndenge kaka nga nazoloba masolo na biso na corps du Christ pe message na biso ya la grâce oyo ngai na ye ko comprendre la grâce yango wana nazoyaka ntango nyonso kozwaka mwa passage moko to mpona koya kopartage ena bino bandeko na ngai. Il faut toyebaka ke toujours ke ndenge nga ntango nalobaka ke ezalaki na temps passé lelo toza na temps présent et puis temps ya futur pe ekoya. Ngai mwana Nzambe ntango nayebi ke batemps ezali ndenge wana et puis nakoyeba ndenge nini ngai nakoki kosala exhortation na ngai. Nalobi boye Bible oyo ezali révélation ya Nzambe. Bible yango monde babenga yango eza révélation ya Nzambe. Naotanga na ndenga nakomaki. La Bible c'est une révélation de Dieu, de la chute de l'homme, de la voie du salut et du plan et du dessein de Dieu dans les âges à venir. Donc, Bible na biso oyo
soko olingo luka makambo asali okokuta awa. Plan ya nzambe ezali na kati ya Bible, destin ya biso bana nzambe ezali awa. Na kati na Bible, leo nazolobela Bible te, mais nazoloba na koloba pona parole parce que parole eza na kati ya Bible. Bible na biso ezali Bible oyo ezali elobelaka batu 4. La Bible traite de 4 personnes. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, et puis Bible pe lobelaka Satan. Aza 4e personne o balobela na kati na Bible. Kaka na kati na Bible na biso oyo, il y a 3 lieux. Kaka na kati na Bible oyo, ekomela biso ezali na le ciel, ezali na la terre, et puis pe l'enfer ezali. Soko ningo trouver makambo, retrouver en kaka na kati ya Bible. Na kati na Bible na biso oyo kaka ezali na 3 catégories ya bato oyo balobeli na kati ya Bible. Tozali na kati eza na ba juif baza na kati, ba gentle to ba païen baza na kati, et puis pe église de Dieu ezali pe na kati. Donc nyonso soko ningo trouver ezali kaka na kati na Bible oyo. Bible na biso oyo ezali composé na 66 livres, 39 y a Ancien Testament, et puis 27 y a Nouveau Testament. La Bible se compose de 66 livres séparés, 39 dans l'Ancien Testament et 27 dans la Nouveau Testament. Donc, na kati na Bible na biso oyo, comme na lobi lelo na ko parler sur la parole de Dieu, toko yeba titre nanga na pesi boye, l'autorité et la puissance de la parole de Dieu. Bande onangai, puissance ya liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe ezali na ba différence oyo, ya différentes manières oyo elobeli biso na kati ya Bible. Bible elobeli Jésus, Bible elobeli ndenge nauti koloba, elobeli Jésus, elobeli Nzambe, elobeli pe Satan. Sikoyo kaka na kati na Bible natanga ndenge nakomaki. L'expression de la parole de Dieu s'applique de 2 manières différentes. Elle désigne la Bible, elle désigne Jésus. Il faut savoir que la Bible est la parole de Dieu et Jésus est la parole de Dieu incarnée. Bande onanga biso nyonso tuto yebi na livre ya Jean 14 et Jean 1 verset 14 ndenge nini elobeli biso. Bande onanga na lata lunette na ngame. Excusez-moi. Ndenge livre ya Jean 1 14 elobeli biso. Elobi boy. Et la parole a été faite chair et a demeuré parmi nous. Nous avons contemplé sa gloire, la gloire comme du sel engendré du Père, plein de grâce et de vérité. Amen. Bande onangai toyoki ndenge nini liloba elobeli biso soki olingo yeba omona contexte nango bien yo moko banda na verset 1 tanga malembe omona ndenge nini parole ezolakisa biso ke Jésus azali parole incarnée oyo elataki nzoto ya mutu. Jésus liloba
elataki nzoto ya moto nde ye wana Yesu. Tozo continuer exhortation à biso. Si nous voulons avoir une bonne relation avec Jésus, nous devons avoir une bonne relation avec la Bible. Mon frère, ma soeur, jeune fille, garçon, ceux qui vraiment yo olingi ozala na relation kitoko na Seigneur Jésus-Christ, il faut otangaka Bible na yo, otangaka Bible na yo, il faut otangaka Bible na yo. En tout cas, ndenge na lobi nazali koloba lelo pona autorité ya liloba ya Nzambe. Autorité. Le mot autorité vient du mot auteur. En d'autres termes, l'auteur de n'importe quel ouvrage est avant tout l'auteur de l'auteur. Bande onanga nakomaki ndenge wana nalobi soki olingi oyeba autorité to auteur ya mutu oyo akomaki livre na ye, il faut découvrir d'abord auteur. Auteur mukolo oyo akomaki livre nde sikoyo ye akopesa yo explication malamu. Yango wana lelo na ye po toyeba nani oyo azali auteur ya Bible. Nous avons donc besoin de savoir qui est l'auteur de la Bible, des Écritures. Nani azali auteur ya Bible? Nani azali auteur ya Écriture? Bible kaka mutu nde ekopesa biso réponse. Bible mutu ekopesa biso réponse. Yango wana nalingi totanga verset na biso ya liboso na livre ya 2 Timothée. Biso nyonso tupe toyebi verset wana 2 Timothée. 2 Timothée. Timothée 2, 3. Biso nyonso toyebi verset wana oyo ezali 16. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Toute écriture est donnée par l'inspiration de Dieu et profitable pour doctrine, pour réprobation, pour corriger, pour instruire dans la droiture. Verset 17, afin que l'homme de Dieu puisse être parfaite, pleine, pourvu pour toutes bonnes œuvres. Amen. Bandeko nangai toyoki ndenge nini parole elobeli biso elobi toute écriture est donnée par l'inspiration de Dieu. Dieu a soufflé. Donc inspiration. Biso nyonso tout oyebi na l'Ancien Testament, na Genèse kuna tango Nzambe azalaki atango asalaki Ève tango asuflaki. Tango asuflaki souffle wana ezali souffle wana balobarango pe ezali molimo mosantu. Donc souffle ezali molimo mosantu na terme mususu babengaka yango ezali esprit saint. Nde mutu basouffle nde epesa biso bomoi. Donc parole elobeli biso que toute écriture est inspirée de Dieu. Comme balobi que toute écriture est inspirée de Dieu. Donc awa banda na Genèse ti na Apocalypse ezali parole ya Nzambe oyo tangu tozosala ba exhortation
to ntango ozosala baenseignement na yo okozwa baverset biblique kolakisa oke na Ancien Testament ozwi verset, oke na Nouvelle Alliance ozwi verset. Bandeko mosusu ntango basalaka ba exhortation omona mosusu basalaka bazali na parti pris na bango bazwaka toujours kaka ba verset ntango mosusu oyo ezali kaka na Ancien Testament, bamosusu bazwaka ntango mosusu oyo ezali na Nouvelle Alliance. Mais pourtant Bible eyebisi biso pe verset eyebisi biso que toute écriture est inspirée de Dieu. Amen. Amen. Cela veut dire que la parole de Dieu est soufflée par l'Esprit de Dieu. Donc, Saint-Esprit, nde mutu a souffla pote bato bakoma liloba ya Nzambe. Que devons-nous comprendre par inspiration des Écritures? Elo nini tolingi koyeba, elo nini elingi koloba inspiration. Nous devons comprendre que Dieu a ordonné aux hommes choisis par lui-même de mettre par écrit le message, les lois, les doctrines, les révélations qu'il souhaite que les hommes sachent. Donc, inspiration elingi kaka koloba ke Nzambe ye moko na souveraineté na ye nde mutu aponaki bato. Neti na Ancien Testament biso nyos tout otanga Bible na biso toyebi ntango Nzambe aponaki Moïse. Ntango aponaki Moïse ntango alobaki na yebi koloba te, Nzambe alobaki na ye na kotia maloba na ngai na munoko na yo pe okoloba. Ndenge moko ndenge alobaki pe na Jérémie ke na kotia Jérémie ntango alobaki ke naza mwana moke, Nzambe alobaki na ye na kotia maloba na ngai na munoko na yo. Donc ba prophète nyonso tu Ancien Testament Nzambe atiaki maloba na minoko na bango po bango bakomela biso makambo oyo ezali awa. Makambo oyo ezali awa pona loi, pona doctrine, pona révélation. Donc soko zoluka révélation ya solo ezali kaka awa na liloba Nzambe. Hein? Révélation. Eza kaka na liloba Nzambe o. Révélation mususu eza te. Révélation kaka yango yo awa. Parce que même Jésus-Christ tango alobaki na apôtre Jean kuna na nini na livre ya Révélation 1 totanga yango toyoka nde Jésus-Christ alobaki boye. Jésus-Christ alobaki Révélation 1:1. La révélation de Jésus-Christ que Dieu lui a donnée pour montrer à ses serviteurs des choses qui doivent bientôt arriver, et il l'a envoyé et l'a signifié par son ange à son serviteur Jean. Amen. Donc, révélation, il y a solo révélation. Ezali kaka soko lingo lukango kaka soko zo lukeza pe kaka na kati ya liloba ya Nzambe. Donc, ezali ndenge wana Dieu a soufflé, c'est-à-dire que lui-même ou par l'intermédiaire du Saint-Esprit a dit aux saints hommes d'écrire. Donc bande onanga kande na utikolo bezande ngwana. Donc ezali auteur ya Bible, eza Saint-Esprit. Auteur ya la parole, ezali Saint-Esprit. Bande onangai soki même tolingi totanga même na livre ya Exode. Na Exode 31 kuna
soko tangi na Exode 31:18 nde nini Nzambe ye moko pe akomaki totanga yango Exode 31:18 les deux tables du témoignage, table de pierre écrite du doigt de Dieu. Donc Nzambe ye moko mutu akomaki liloba ya Nzambe oyo Moïse ayaki kopesa na bana Israël. Soko lingo tanga verset mususu tanga na Exode 32:16 kuna tanga yango yo moko parce que ndenge nazoloba ke auteur ya la parole de Dieu ezali Saint-Esprit. Biso nyonso toyebi tango Seigneur Jésus-Christ ayaki tango Satan atentaki ye. Biso nyonso toyebi ndenge nini azalaki ko répondre Satan toujours kaka il est écrit, il est écrit, il est écrit, il est écrit. Donc eza ndenge moko pe biso lelo soki yo mon frère, soki yo ma sœur, jeune fille, garçon, olingi obunda na Satan, okobunda na ye kaka na la parole. Parce que eloko oyo vraiment Satan akimaka eza kaka liloba Nzambe. Soki akimaki Seigneur Jésus-Christ, pour Seigneur Jésus-Christ azalaki ko prononcer ba parole à Nzambe, azalaki ko lobela ye parce que parole ezalaki na kati ya Seigneur Jésus-Christ. Yangwana donc biso pe ezaka ndenge moko soko lingo kimisa Satan, soko lingo opusa ye musika, il faut kaka opesaka ye ba parole oyo yo tangi na kati na liloba o ezali na kati na yo, occasion nyonso to ekoyela yo nde yango okoshase ye kaka na liloba Nzambe. Akimaka kaka na liloba Nzambe, akimaka na mai te, akimaka neloko mususu te, akimaka eloko mususu te, kaka liloba Nzambe nde Satan akimelaka. Donc l'autorité qui se trouve derrière toutes les Écritures et l'autorité du Saint-Esprit. C'est lui l'auteur en définitif. L'auteur du Saint-Esprit qui est Dieu en personne. Amen. Donc, auteur Yaliloba Nzambe ezali Saint-Esprit. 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 C'est pourquoi, quand nous sommes en face à les Écritures, nous sommes face à l'autorité de Dieu lui-même. Tant que vous allez vraiment autant la Bible na yo, aux méditer, aux sala penza yo moko autant la Bible yebaka ozali liboso ya Nzambe. Yangwana soko ozali liboso ya Nzambe, il faut poser ozala disponible, ozala discipliné pour na ko recevoir oyo molimo mosanto alingi kopesa yo. Verset wana ndenge elobi na biso toute écriture et non une partie. Donc ndenge kana lobaki ezali toute écriture, ezali te ke ba écriture mususu tika ozwa ba écriture mususu opona obanda kosala ba exhortation na yo kaka na oyo monike o ezali ko sepelisa yo. Non, balobi toute écriture. Car le Saint-Esprit lui-même dit toute écriture. Donc ba écriture nyonso ezali bon kaka nde Nzambe tango asalaki mokili alobaki ke toute chose oyo asalaki ezalaki bon. Tozo continuer ba verset biblique na biso. Amen. Amen. Sikoyo nalingaki totanga
Ah non, toujours continuer car nini makambo ya inspiration. Si vous voulez être équipé, vous devez l'être avec les Écritures tout entières. Ça vous prendra des années. Ça vous prendra des années, mais c'est progressif. Vous pouvez avancer, vous fortifier un peu plus à chaque fois avec les Écritures. Bandeo nangai kakande na lobi kotanga Bible. Kotanga Bible na biso oyo ezali te ke soko bandika kotanga Bible lelo makambo nyonso ekoti yo na mutu ba parole nyonso ekoti yo na mutu te. La fois passée na utai kosala vidéo tant na lobaki ke sanctification progressive. Ndenge moko na liloba Nzambe toujours progressive. Malembe ozotanga malembe omipesi discipline yo moko malembe koto kokite koto comprendre te oluki mninga expliquer yo mais toujours avant ça lango il faut yo opusana liboso ya Nzambe na yo liboso ya molimo mosantu kosenga molimo mosantu asunga yo molimo mosantu apesa yo compréhension. Mais avant tout wana avant molimo mosantu apesa yo compréhension avant ozala discipliné il faut d'abord il faut ozala nanu sauver parce que ce qu'on a sauvé oza régénéré ozali né de nouveau nde sikoyo molimo mosantu aza na kati na yo nde molimo mosantu abanda kosunga yo esika yo bandokoka te ntango oza kosala bapriere na yo oyebisi ye akosunga yo. Ntango nazoloba boye nazoloba te ke molimo mosantu ozolobela ye ozoloba makambo oyokaka pe neti ye azoloba non. Molimo mosantu alobaka kaka na ba écriture. Molimo mosantu alobaka na biso na voix audible te. Soko yoki voix audible ozo sambela to ofandi boyo yoki voix moko audible ezoloba na yo makambo ke anga Nzambe nga molimo mosantu yeba wana eza adversaire moyini parce que ye mutu alingaka koloba po ayebi ke Saint-Esprit alobaka na liloba Nzambe comme ayebi ke biso bana Nzambe pe totangaka mingi Bible na biso te tolingaka nde mutu azolobela yo ubi ozoyoka makambo mais nzoka molimo mosantu soko olingi oyoka alobela yo il faut bandotanga Bible oyoka makambo ezolobama na kati ya Bible oyo nde yango wana makambo molimo mosantu alobaka. Molimo mosantu alobaka na voix audible te. Ofandi na kati ya ndako oyoki azoloba na yo oza na kati ya voiture ozoloba ozoyoka ono ozo sentir présence moko pembeni na yo non. Soko ozo sentir présence yeba eza moyini satana. Eza moyini satana parce que Saint-Esprit comme aza esprit akoki ko se manifester te yo monaka ye lisusu. Kanisa ta Nzambe alobaki na bana Israël ke soki mutu amoni ye akovivre lisusu te. Donc ba sensation ekoki kozala cher na biso. Donc eza ndenge wana mon frère ma sœur. Donc parole de Dieu, il faut méditation, il faut que ça la moi étude biblique na yo moko, il faut qu'on mettre en pratique parole oyo parce que ce que vous mettre en pratique te de onangai mon frère ma sœur donc que ça là et loko mon côté tozo o continuer ba verser na biso parce que to ebi que interprétation concernant interprétation ya ba écriture ezali kaka Saint-Esprit mutu apesaka interprétation ya ba écriture
Donc interprétation oyo ya biso moko sa molimo mosantu kaka nde nalobi mpo soki oza na molimo mosantu te ozopesa interprétation ya bible yeba ezali charnel euti interprétation wana euti epai ya nzambe te yango wana kosengaka toujours na molimo mosantu asunga biso. Ndenge moko ndenge ezalaka na mokili bato mona bato bakomaka balivre bato bakomaka balivre moto akomi yo sikoyo soki olingi otanga livre wana ocomprendre bien mosusu auteur omona akoexplike na nsima ndenge moko biso mpe na bible ndenge saint esprit aexplike sikoyo ntango yo ozotanga ntango oza sikoyo aza na kati na yo ye moko abandi koede yo baverset biblique ozali ocomprendre te omona okomi ocomprendre na yo ozala omona omona otanga ya bible okokaka na yo te obi okomprenaka na yo te parce que nini saint esprit aza na kati na yo te obia soki saint esprit na yo azali mais saint esprit alala pongi parce que soki oza sauvé nzambe abotolaka lisu molimo mosantu te soki aza epesi yo molimo mosantu wana nzambe akobotola yo te akozala kaka na kati na yo mais comme même mosusu yo opesaka ye biloko te yango wana alala na ye pongi. Amen. Donc interprétation ya bible ezali kaka molimo mosantu. Donc si vous voulez savoir ce qui importe quel passage des Écritures signifie consulter l'auteur. Il a le seule personne autorisée d'interpréter les Écritures. Donc les arara molimo mosantu bande onanga inde azali auteur ya liloba ya nzambe. Toza ko continuer ba verset na biso. Toza ko continuer ba verset na biso. Sikoyo tokotanga 1 Pierre 2. Kuna pe toyebi kaka ndenge nini lilobelobe la biso na livre ya 1 Pierre toyebi ndenge nini parole eloba. Car la prophétie n'est pas venue autrefois par la volonté de l'homme, mais de saints hommes de Dieu ont parlé comme il était poussé par l'esprit. Car ande na utiko expliquer wana bizo nyos toto yoke. Verset na biso mususu tokotanga ezali na Ephésiens 6 17 bande onangai. Verset oyo ezali vraiment très important parce que ezolobela biso boye. Et prenez le casque du salut et le paix de l'esprit, laquelle est la parole de Dieu. Bande onangai toyoki casque de l'esprit bande onangai biso nyos tout yebi casque soko moni même bana mike bazo tambwisa ba vélo omona tosombela bango casque parce que soki mwana kwei ezala neti protection. Donc nzambe apesa biso liloba nzambe po ezali protection na biso contre toujours kaka moyini satana parce que ye muto ayaka kotungisa biso parce que soki oza na baparole na kati na bomoi na yo ntango nyonso moyini satana azoya yo okobimisa baparole wana tanga yango mobimba banda na 10 okita malembe parce que nde ba bible eloba na biso ezoyebisa biso ke bitumba na biso na kati na mokili oyo tokobunda yango na chair te
chair na santé, mais ezali tobundaka na ba esprit mabe oyo bafandi na lieu céleste kuna. Yango wana sikoyo biso awa na se nde Nzambe atikeli biso liloba na ye. Mais soki kaka yo oza na yo kaka na Bible, oza na Bible boye, mais otangaka na yo te. Otangaka na yo Bible na yo te mon frère, otangaka na yo Bible na yo te ma sœur, otangaka na yo Bible na ngai te jeune fille garçon. Et vous savez le côté Bible ko la Bible ne vous protégera pas si elle reste seulement sur votre étagère ou même sur votre table de chevet. Et vous savez le côté Bible na biso esalaka kaka soki yo okomi kokamata makambo oyo eza na kati, yo okomi kokotisa yango na kati na yo. Nde sikoyo kote Bible na biso esalaka. Nde kote Bible na biso esalaka. Soki te mon frère, soki te ma sœur, donc ezaka pamba. Cela marche seulement quand vous la citez. Il faut que vous la preniez dans votre bouche et que vous la prononcez pour vous-même. Alors là, elle devient une épée pointilleuse. Quand on est dans le lobby, donc soki yo ozwi liloba Nzambe siko okomi ko prononcer, okomi ko loba yango, okomi ko loba à chaque problème oyo ekoyela yo na kati na bomoi na yo. Ozomona moni ntango mosusu bato biso nyonso tu tozala koluka ba délivrance epa bato tozala koluka ba délivrance, mais kaka ngai na kotanga kaka Bible kaka parole nde mpe moto edelivraka. Liloba Nzambe nde moto edelivraka ngai, liloba Nzambe moto edelivra ngai. Nakende pa mutu te, nakende pa pasteur te, nakende pa bishop te, nakende pa apôtre te, nakende pa nani susu prophète te, nakende te. Elo e délivranga kaka liloba Nzambe. Donc mon frère, ma sœur, soki olingo ozala délivré kaka liloba ya Nzambe. Yo moko tango bandi kotanga yango mipesi discipline. Omipesi discipline olobi Nzambe ngai nalingi namona délivrance na yo ngai moko ponga moko nazala témoin, ponga moko na banda ko témoigner avec Saint-Esprit oyo aza na kati na yo, akoyoka akosunga yo, akoindike yo ba verset oyo yo banda kotanga oyo eko délivrer yo. Amen. Donc, c'est comme ça. Sikoyo, tokotanga verset na biso mususu ezali na Matthieu 5 du 7 à 18. Verset wana biso nyonso tu pe toyebi yango. Natanga yango. Matthieu 5 du 7 à 18. Je lis. Car en vérité, je vous l'ai dit, jusqu'à ce que le ciel et la terre passent, un seul iota ou un seul trait à aucun ne passera par la loi jusqu'à ce que tout soit accompli. Amen. Bande onangai. Toyoki ndenge nini verset wana elobeli biso. Elobi na biso ata iota. Iota ezali mot grec. Eza mot grec et en hébreu. Iota en hébreu est la plus petite lettre de tout alphabet en hébreu. Donc, ezali. Iota ezali petite lettre. Donc, ezali neti virgule. Ezali neti A. Ezali neti car. Ezali neti bamonini que. Donc, tango biso totangaka Bible na biso, soki tomoni virgule, ou bien tomoni A, ou bien tomoni car, ou bien tomoni que,
nyos tu wana yo okoki kolongola ata virgule moko te. Ate loko moko te na kati na Bible oyo yo okoki kolongola olobi ah non point o batiaki awo eza bien te olongo oh virgule oyo virgule oyo eza bien te il faut tolongola yango. Non, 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 non. Jésus-Christ ye moko a confirmé par alobi ke mutu moko te akoki kolongola te loko moko te na kati ya liloba ya Nzambe. Donc eza ndenge wana soko olingi otanga lisusu tanga na Luc 21:33 soko olingi tanga na livre ya Révélation ndenge ni Révélation kuna ezolakisa biso ke le nom du Seigneur Jésus-Christ c'est la parole de Dieu. Biso nyos tout otanga la Bible na biso toyebi ndenge wana. Otangi lisusu na Matthieu 24:35 kuna elakisi biso boye elobeli biso boye. Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront pas. Bande onangai. Soko lingo tanga lisusu. Oyoki bandeko toyoki ndenge nini verset ya Matthieu ndenge lobi na biso ke toutes choses passeront mais la parole de Dieu ne passera pas. Bandeko nangai. Donc nde kaka nazoloba liloba Nzambe eza na pouvoir moko eza na puissance moko o biso bana Nzambe soki toyebaki ke puissance eza na kati ya liloba Nzambe parce que liloba Nzambe ndenge totangi na Révélation ndenge yebisi biso ke le nom du Seigneur Jésus-Christ est la parole. Soki toyebaki ke parole oyo biso tomonaka oyo ezali Seigneur Jésus-Christ. Nde moyini satana apusanaka pembeni na biso te nde biso tolingaka ko se compliqué te ndenge tokoma ko se compliqué na kati ya mokili oyo. Ba Bible oyo nyonso to ekoleka. Ba délivrance ekoleka. Ba guérison ekoleka. Ba prophétie ekoleka. Makambo tu ekoleka. Mais liloba Nzambe ekoleka te yango nde ekotikala libela na libela parce que ezali Nzambe ye moko. Amen. Tozo continuer ba verset na biso. Tokotanga sikoyo na livre ya Jean tomona ndenge nini bazolakisa biso pona molimo mosanto. Jean 14 verset 26. Jean 14, 26. Je lis. Jean 14, 25, 26. Je vous ai dit ces choses étant encore présent avec vous. Mais le consolateur qui est l'Esprit Saint, que le Père enverra à mon nom, lui vous enseignera toutes choses et ramènera toutes choses à votre mémoire et ce que je vous ai dit. Amen. Mon frère, ma sœur, solingo continue yemoko oyeba contexte au monde appelé pourquoi Seigneur Jésus a eu koloba boy. Au monde nini parole elobeli biso ke Saint-Esprit nde azali consolateur. Donc ce qui aza consolateur yewana azali auteur. Yewana donc autorité nyonso tu ya ba écriture ezali autorité ya Saint-Esprit. Yango wana moni nazaka pour insister koloba Saint-Esprit kaka. Sans Saint-Esprit nous pouvons rien faire. Le Saint-Esprit fera des choses dans notre vie. Donc Saint-Esprit ezali wana pona kwa enseigner biso
enseigner biso et puis enseigner biso et puis ramènera toutes choses à votre mémoire. Donc azali wana pona ko enseigner. Donc na biloko oyo yo yebaka te, ye mutu akoya kopesa yango, kozongisa yango na kati ya mémoire na yo to na kati ya esprit na yo oyo yo ozwi ya sika. Donc ezali ndenge wana. Le Saint-Esprit fera des choses. Il vous enseignera toutes choses. Toutes choses. Tout ce que Jésus a dit que vous pourriez avoir oublié et ramènera toutes choses à votre mémoire. Tout ce que je vous ai dit. Donc, ma Seigneur Jésus-Christ a enseigné qui ba disciple na ye. Ayebisaki bango ke soki yake imoni mo santo tango akoya biloko o ya enseignaki bango o bango ba comprenaki te molimo mo santo mutu akozongisa yango na kati ya mémoire na bango. Donc c'est pour cela la réussite d'évangélisation ne dépend pas de la mémoire humaine. Il dépend de la vérité du Saint-Esprit. Donc, pour la kosala même, pour la kosala même évangélisation, pour la kosala exhortation, pour la kosala enseignement, eza biso te. Donc, eza soki molimo mo santo aza na kati na yo nde molimo mo santo aza kosunga biso. Ndenge moko pe soki totangi kuna kaka na Jean 16 lisusu. Jean 16, 12, je lis. J'ai encore beaucoup de choses à vous dire, mais vous ne pouvez pas les supporter maintenant. Quoi qu'il en soit, quand lui, l'Esprit de vérité, sera venu, il vous guidera en toute vérité, car il ne parlera pas de lui, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous montrera les choses à venir. Amen. 14. Il me glorifiera, car il recevra de ce qui est à moi et vous le montrera. Amen. Bande onangai. Toyoki. Excusez-moi. Toyoki ndeni liloba nzambe elobeli biso. Donc, Saint-Esprit, il est la vérité. Saint-Esprit, azawana, pona relaxa biso makambo ya venir. Et puis, dans verset 14, elobi, il glorifiera le Seigneur Jésus. Bande onangai. Saint-Esprit, donc, musala na ye, yangwana na kati ya bana nzambe. Musala na ye, ezali, tangu yo, tan oyambi, message, tangu yo, ozali sauvé, eloko oyo yo, banda ko glorifier, ezali kaka Seigneur Jésus-Christ. Mais, mona lelo, ndenini bato, bakoma ko glorifier ba pasteur, ba bishop, ba apôtre, ba prophète, nde ba évangéliste, ba nani, nde bato bakoma ko glorifier au lieu que ba glorifier Seigneur Jésus-Christ. Au mona mutu azoloba, pasteur nanga lobaki boye. Arolobate ke Seigneur Jésus alobaki boye ou bien liloba nzambe elobaki boye. Mais batu bakoma koloba makambo ya ba pasteur. Mais et pourtant au monde de Bible la kisi biso elobi ke Saint-Esprit soki aza na kati na yo musala na ye kaka ko glorifier Seigneur Jésus. Donc soko moni mutu aza ko glorifier pasteur na yo bi aza ko glorifier mutu ya mokili. Yeba
moto wana aza na Saint-Esprit te, ou bien Saint-Esprit na ye alala pongi. Saint-Esprit akimaka te, alongwaka te, aza na ye kaka wana me alali pongi. Parce que akomi ko glorifier moto a mokili. Saint-Esprit moussa na ye a glorifier kaka Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tozo continuer ba verset na biso. Tozo continuer ba verset na biso. Sikoyo tokotanga verset na biso oyo ezali na livre ya Hébreu. Hébreu toyoka ndenge nini kaka parole ndenge salaka. Hébreu. Hébreu 4. Hébreu 4 et 12. Biso nyonso tout oyebi pe verset wana toyebi yango. Verset wana biso nyonso tout oyebi yango. Je lis. Hébreu 5, Hébreu 4. Hébreu 4 et 12. Car la parole de Dieu est vivante et persuasive, et puis acérée qu'aucune épée à deux tranchants, perça même jusqu'à séparer l'un de l'autre, l'âme et l'esprit, et des jointures et de la moelle, et elle discerne les pensées et les intentions du cœur. Amen. Bande onangai toyoki ndenge nini livre ya Hébreu et lobeli biso ke ndenge nini parole ezali. Babina biso ke liloba nzambe ezali na bomoi. Liloba nzambe eza na nguya ele nguya ya liloba eleki liloba nguya ya liloba eleki même kutu eleki ya mbeli ya etumba. Donc liloba nzambe eza vivant, liloba nzambe eza na bomoi. Liloba ya nzambe eza lokola mbeli oyo ya etumba. Mbeli ya etumba. Mbeli ya etumba oyo ya minu mibale. Babi mbeli wana pe ekabolaka, eseparaka, ekaboli âme na esprit. Bande onangai. Liloba nzambe yoka puissance nango biso to sakanaka na liloba nzambe. Babi liloba nzambe ko eza ko séparer âme na esprit. Donc ezo kende, ezo kota ti na mikuwa. Ezo kota ti na mikuwa, ezo kota ti na kati ya mafuta. Mwelo eza mafuta, jointure ezali mikuwa. Donc ezo pasola mikuwa, ezo kende ti kokota na mikuwa ya mafuta. Bande onangai biso nyonso tout oyebi ntango toliaka soko ozolia mikuwa, soko panzi mikuwa boyo kaka mona ati na kati ba mafuta wana ezala na kati. Donc babi liloba nzambe donc eseparaka ndenge wana. Eloko nini nalingi koloba wana bande onangai yo moko yoki ndenge nini lilobelobi. Donc même tolobaka ba docteur soki asali opération jamais akomona âme, jamais akomona esprit. Mais babi liloba nzambe et séparé âme et séparé esprit et kati ti na mikuwa ti na mafuta o ezalaka na mikuwa. Et puis balobi liloba nzambe ezali ko discerner mitema, ezali ko analyser. Discerner ezali ko analyser, ezali ko analyser makanisi to ba pensée o ezalaka na kati ya mitema na biso. Donc soki eozala makambo ya mabe liloba nzambe ezokende kuna ezotala yango siko ntango ebando kota na kati na yo ezolongola makambo ya mabe o etonda na kati na motema na yo. Haine, jalousie, orgueil, moyibi,
ntango yo ozokotisa sikoyo liloba nzambe wana na kati na yo ezokende kolongola makambo nyonso tu wana ezokende kobongisa yango kobimisa yango biloko nyonso tu moyini satana atiaka na kati na biso bandeko na ngai oyo esengo te nzambe na ngai liloba nzambe oyo tonegligeaka nzoka yango nde moto ezali na puissance yango nde ezali autorité oyo ya nzambe apesi biso bana na ye na kati na mokili oyo po tovivre po tozala makasi soki oza na liloba nzambe na kati na yo oza na makasi oza na puissance ya Seigneur Jésus-Christ oza na puissance ya Saint-Esprit donc mpo Satan apusana pembeni na yo en tout cas ezali difficile. Amen. Amen. Tozo continuer ba verset na biso tokotanga sikoyo na livre ya Thessaloniciens totanga kaka na Thessaloniciens tozokomi na suka tozokende na suka ya video na biso 1 Thessaloniciens 2 13 toyoka ndeni liloba nzambe elobeli biso 1 Thessaloniciens 2 13. Pour ces motifs, moi et pour ces motifs aussi, nous remercions Dieu sans cesse parce que lorsque vous avez reçu la parole de Dieu, laquelle vous avez entendue de nous, vous ne l'avez pas reçue comme la parole des hommes, mais comme elle est en vérité la parole de Dieu, laquelle agit efficacement aussi à vous qui croyez. Amen, amen, amen. Bandeko na ngai toyoki ndeni liloba elobeli biso ke liloba nzambe soki yo o recevoir yango lokola liloba ya nzambe ekosala ba effet na kati na yo mais soki o recevoir yango kaka lokola mutu azolobela yo ozwi yango te ke ezali liloba nzambe nazwa ezali eloko oyo nzambe alobeli ngai ekosala ba effet te na kati na yo mais soki ozwi yango lokola liloba ya nzambe ekosala ba effet na kati ya bomoi na yo. Tomonaki kuna pe na livre ya Jean 17 ndeni Seigneur Jésus-Christ alobaki na ba disciple na ye ndenge alobaki na bango na Jean 17 ndenge alobaki sanctifiez-le par ta vérité, ta parole est vérité. Amen. Donc liloba nzambe eza vérité, Jésus-Christ aza vérité, Saint-Esprit aza vérité, Dieu le Père aza vérité. Soko lingo tanga na 2 Pierre 1 kuna tanga yo moko mon frère, ma sœur, tanga yango yo moko. Tanga yango yo moko. Quand vous lisez votre Bible, prenez le temps parfois de dire que oh Seigneur, mes frères, ma soeur, tant aux autant la Bible na yo, en tout cas, il faut le belanzambe et boy. Quand vous lisez votre Bible, prenez le temps parfois de dire que oh Seigneur, je crois que ceci est ta parole. Je le reçois comme ta parole et dans chaque domaine de ton esprit, âme et corps, je le reçois. En tout cas, mon frère, ma soeur, ceux qui osali prière na yo wana genzambe, liloba na yo nandimi yango kezai liloba ya solo, na ebisio liloba wana ekosala na kati na yo. Oromona efficacité ya la parole de Dieu. Biso moko toyebi kuna na livre ya Romain. Na livre ya Romain 10, mes frères et sœurs. Oyebi na Romain 10 kuna nde nini parole elobela biso.
oyebi ndenge parole et lobela biso. Passage wana ezali passage moko très important oyo ezali na kati na Bible. Mosusu otiaka yango kate, mosusu okipaka na yo te, mais ezali vraiment verset moko eza capital vraiment. Yoka ndenge elobi na biso Romains 10:17 elobi boye: ainsi donc la foi vient en attendant, et ce qu'on attend vient par la parole de Dieu. Mon frère, ma soeur, yo moko yoki. Même foi, soko lingozwa foi, okozwa ngo kaka na liloba nzambe. Parce que foi toujours, nasali vidéo ya la foi, na lobaki foi batiaka ngo toujours na kati ya eloko. Même omona bato ya mokili batiaka foi na biloko na bango bazosala. Biso pe bana nzambe foi na biso to bazaka yango na kati ya liloba ya nzambe. Po yoki balobi foi, la foi vient. Donc foi eyaka, foi eyaka. Eyaka na nini? Na koyoka. Koyoka nini? Koyoka liloba nzambe. Kosala méditation, kotanga yo moko, koyoka ka enseignement, koyoka ka kotanga ko consulter kaka ndene na lobi Saint-Esprit nde guide na biso. Donc il faut yebake la parole de Dieu epesaka foi. La parole de Dieu epesaka foi. La parole de Dieu epesaka nouvelle naissance. La parole de Dieu et purifiaka biso, et purifiaka âme na biso. Bande onangai. Donc eza ndenge wana. Soki olingi tanga ngo na livre ya 1 Pierre 1:22. 1 Pierre 1:22 et lobi boy. Voyons que vous avez purifié vos âmes en obéissant à la vérité par l'Esprit, en un amour non fieux de frères. Veillez à ce que vous vous aimez les uns et les autres d'un amour pur avec ferveur, étant nés de nouveau, non d'une sémence corruptible, mais d'une sémence par la parole de Dieu, laquelle vie et demeure pour toujours. Amen. Bande onanga toyoki ndenge nini parole elobeli biso lisusu pona kozala né de nouveau, to kozala régénéré, tozali kose régénéré kaka na liloba ya nzambe ndenge pe elobi na sémence ya incorruptible. Donc la parole de Dieu est incorruptible et vue. Quel produit est incorruptible, saint et éternel? Donc corruptible ezali ya mabe, incorruptible nde ezali ya malamu. Sikoyo tokomona nourriture spirituelle na biso, nourriture spirituelle na biso. Liloba nzambe ezali pe nourriture spirituelle. Mon frère, ma sœur, jeune fille, garçon, liloba ya nzambe ezali nourriture spirituelle. Soko tangi kuna na livre ya 1 Pierre 2, 1 Pierre 2, 1. C'est pourquoi, laissons de côté toute malice et toute duplicité et hypocrisie et envie et tout un discours mauvais. Désirez comme des bébés nouveau-nés le lait pur de la parole, afin que par lui vous puissiez croître. Amen. Donc eloko oyo yo po o croître ezali kaka liloba ya nzambe po otika
oyo totangi wana malice, hypocrisie, ba mauvais discours, envie oyo ya mokili oyo soki olingi otika yango eloko ekotikisa yo ezali kaka liloba ya Nzambe. Eza kaka yango nde mutu ekotikisa yo makambo wana. Nourriture solide, liloba Nzambe nde ezali nourriture solide na biso. Sa liloba Nzambe eloko moko eza na kati na biso te. Kotanga liloba Nzambe na kozala liloba Nzambe na éducation ezali différente. Éducation eza makambo mosusu, kotanga pe liloba Nzambe ezali éducation ya liloba Nzambe ezali pe makambo mosusu. Elo ni nakomaki, c'est différent de l'éducation. L'éducation ne donne pas la lumière des Écritures. Mon frère, ma soeur, ata otangi osilisi ba université ya ndenge na ndenge, ozwi ba degré ya ndenge na ndenge, soko oza na molimo mosantu te, eza pasi mpona ocomprendre liloba Nzambe. Eza pasi. Donc liloba Nzambe tokomprenaka yango kaka na nzela ya auteur oyo ezali molimo mosantu. Éducation na yo, kotanga na yo, makambo na yo nyonso ezali malamu mpona vie na biso ko vivre awa na mokili. Po na mokili oyo il faut otanga po un jour na venir na yo ozala bien, surtout ba jeune fille na ba jeune garçon na ngai oyo bazotanga o bazokende classe bazali bazo préparer avenir na bango. Mais sikoyo soki oza na molimo mosantu te, soki oyebi liloba Nzambe te, kotanga na yo wana eza kaka mpona mokili. Mais mpona Nzambe molimo mosantu nde mutu apesaka biso savoir ya koyeba liloba ya Nzambe. Sikoyo liloba ya Nzambe nde nalobi epesaka foi, liloba ya Nzambe egerisaka pe biso. Guérison tozwaka pe na liloba ya Nzambe. Soko lingo tanga yango, tanga na Psaume 107 verset nango 17 à 20. Tanga yango tanga kaka verset 20. Il envoya sa parole et les guérit. Il le fut achevé de la force. Bandeo nangai. Tanga yango yo moko malembe oyoki ndenge nini totangi liloba Nzambe, balobi liloba ya Nzambe tango ekweyaki to ekomaki epa bato wana ebikisaki. Donc elo nini nalingi koloba awa, nalingi koloba kaka la parole de Dieu donne la guérison. La parole de Dieu donne la guérison par la foi, mes frères et sœurs. Don't forget that. Donc liloba Nzambe ebikisaka kaka par la foi. Pona okoma né de nouveau ezali kaka par la foi. Parce que toza na ministère ya Saint-Esprit, ministère ya Saint-Esprit ezali la foi. Nde nalobaki la foi parce que foi emonaka te, napesaki ba verset belé na explikaki. Donc comme toza na foi, donc eza kaka eloko nyonso oyo yo lingi kozwa na kati na liloba Nzambe, comme toza na la grâce, toza na ministère ya Saint-Esprit la foi et ministère ya Saint-Esprit ya foi. Donc foi loko emonaka te, tozwaka nyonso tout kaka par la foi. Donc Seigneur Jésus-Christ alimbisa masumu na biso ya passé, ya présent, ya futur. Po oyeba ndenge wana ndima, il faut qu'à part la foi soko ndimi nde masumu na yo pe elimbisami na makila ya Yesu.
donc ezaka ndenge wana ezaka na liloba nzambe na ina tanga isusu verset na biso mususu eza na proverbe 20 et proverbe 4 20 à 22 elobi na biso nini elobi na biso boye je lis mon fils sois attentif à mes paroles prêtez l'oreille à mes discours qu'il ne s'éloigne pas de tes yeux, gardez dans ton fond de ton cœur, plus que toute autre chose, car c'est la vie pour ceux qui les trouvent, c'est pour tout leur corps. Gardez ton cœur plus que toute autre chose, car de lui vient les sources de vie. Bande na toyoki verset wana ndenge elobeli biso elobi na biso ke la parole nde yango e guérisaka biso yango nde ezali source ya vie na biso soki otrouve liloba nzambe yango nde ekopesa ekobatela sante na yo bandeko na ngai naza témoin oculaire ngai moko depuis nakoma kotanga liloba nzambe naza pe na témoignage na ngai moko mosusu soki nzambe apermete na kotémoigne ndenge nini na lekani vraiment na bamaladi mingi mais sikoyo comme naza toujours kaka na parole nga moko namoni vraiment nazomona changement na santé na ngai ndenge nini parole elobi na biso ke car c'est la vie pour ceux qui les trouvent, c'est la santé pour tout leur corps. Donc eza ndenge wana yeba parole de Dieu soko trouver yango et puis otie yango otie ke liloba nzambe oyo nga nazotanga eza ya solo nde yango mutu ekopesa sante na yo yango nde mutu ekobomba vie na yo mais nde ka nalobaki nde nalobaka na bavideo nyonso toke ntango nzambe abikisi biso ntango oza sauve nzambe abikisi esprit na yo abikisi âme na yo kasi nzambe atika biso na corps physique oyo eza régénéré te yango wana tokokutana na bamaladi makambo ya ndenge na ndenge mpe sikoyo na kati ya mokili apesi mpe badokter banini bato bakisi banini bato komela mais biso comme toza bana nzambe toyebi liloba nzambe tozofanda kaka par la foi toyebi ke soki tokobika kaka par la foi et puis ntango tozotanga bible na biso ndenge nini Seigneur Jésus-Christ kuna na livre ya 2 Corinthiens 12 kuna ndenge alobai na apôtre Paul que ma grâce est suffisante pour toi, ma vigueur est rendue parfaite dans la faiblesse. Donc ntango nga natangi liloba wana ntango nayebi ke naza maladi nayebi ke nazo need kaka naza na besoin ya grâce ya nzambe ezala na kati na ngai kotanga baverset biblique oyo ekopesa ngai makasi po te natikala kaka na kati ya foi. Verset na biso asuka tozotanga ezali ya Ephésiens 5 kuna bino moto yebi yango tozotanga yango mpe mingi yango nde verset na biso asuka tozotanga yango wana Ephésiens 5 25 je lis Ephésiens 5 25 je lis Marie, aimez vos femmes comme Christ aussi a aimé l'Église et s'est donné lui-même pour elle, afin qu'il puisse la sanctifier et la nettoyer en la lavant d'eau par la parole. D'eau par la parole. Enfin
qu'il puisse la présenter en lui-même. Une église glorieuse, ayant ni tache, ni ride, ni rien de semblable, mais qu'elle soit sainte et sans tache. Amen, amen, amen. Oyo ezali victoire na biso bana nzambe oyo nzambe apesi biso na se mokili oyo tozo vivre. Soko olingo tanga verset mosusu ezali na Psaume 119 9. Tanga na Jacques 1 23 25. Donc, eloko asuka nini na nini koloba ke la parole est purifiaka biso, la parole est sanctifiaka biso. La Bible est un miroir spirituel na biso. La Bible est une révélation ya Nzambe. La parole de Dieu nous suffit. Amen, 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 amen. Wana nde maloba to verset asuka oyo totangi pona mokolo na lelo. Bandeko na ngai napesi bino merci mingi ba oyo bakokuta na video oyo. Mais avant tokende topesa Nzambe na biso merci. Nzambe nangai ya solo Nzambe nangai ya solo Nzambe nangai ya solo Nzambe namoni mokolo na lelo namoni mokolo na lelo tango mosusu bandeko mosusu tolalaki na bango tango mosusu bandeko mosusu batolalaki na bango balamuki na bango te tolalaki na bango balamuki te mengano tomoni mokolo na lelo ngai na yo tomoni mokolo na lelo yango wana nazokumisa seyo yango wana nazokumisa seyo. Merci Père de gloire, merci Père Saint Napesio, merci Papa pour la journée ndenge nini nalekisi moment oyo pona kosala exhortation Père nyonso ezali kaka pona édification ya corps du Christ. Napesio merci Papa ndenge olobeli biso lelo concernant la parole de Dieu. Père yomoko opesi biso ba verset biblique pe yomoko lobeli biso na nzela ya molimo mosantu na yo. Père napesi yo merci biso tokopesa yo nini Nzambe soki seulement kaka oyo yo ozo pesaka biso na kati na nzela ya liloba na yo. Père ba oyo nyonso bana na yo à travers le monde ba oyo batikaka liloba ya Nzambe pembeni pona koyoka maloba oyo ezowuta na minoko ya bato olieke
batia foi na bango na kati na liloba na yo oyo liloba na yo oyo ezali puissance oyo yo tikeli biso awa na se po te biso tolonga ntango nyonso to moyini satana ayaka kotungisa bomoi na biso. Kasi bana na yo batiki liloba bazokende na bafaible bazokende na makambo ya ndenge na ndenge. Yango wana lelo yo moko olobeli biso olakisi biso puissance ya liloba na yo. Toza na eloko akopesa yo te papa, topesi yo merci parce que yo olobi liloba na yo ebimaka pamba te yo moko osunga biso parce que biso moko tokokoka te parce que tozali na kati na mokili oyo moyini satana azosala makambo na ye na ndenge na ndenge. Merci papa ndenge olakisi biso ke révélation ya solo ezali nde liloba na yo. Bible nde ezali révélation oyo ya solo oyo yo opesi biso. Yango wana topesi yo merci nzambe papa otikala nzambe na biso. Napesi yo merci pona moma oyo ngai nalekisi awa na kombo ya Seigneur Jésus-Christ ndenge kaka parole ezoloba ke tout genou fléchira sur la terre, sous la terre, dans le ciel, que toute langue confessera que Jésus-Christ est le Seigneur pour la gloire du Père. Et j'ai dit Amen. Merci beaucoup. Bye. À la prochaine. Bye.